Voilà tolanda awa tobandi bongo 4e saison. 4e saison ya film na biso. Et c'est reparti toujours na kati ya God's Love International Venture. Epai wapi masolo ya kitoko yango eza komonana. Et film na biso Lion Hunters tolobi bongo ba chasseurs ya ba lion. Toyebi lisolo na mboka lokola bayaki na baforme ya bana basi de demon. Bato na mboka bazangi kimia, tala bakopota mbangu, balingi bamibatela na molimo oyo eza na nsima. E na histoire toyebi banzambe moko batindaka tubu na sali bana basi oyo baye kolelisa population. Mais merci mpo mibale mpe bayaki na kobikisa. Lokola masolo eza kobeba, bitumba molimo moko akolonga moko akokweya. Totala babandi ba cérémonie, sûrement balingi babatisa nguya mpo bango bazalaka bongo, soki bapoli kaka bake kosimba nzungu. Voilà, na bamboka mingi ba pouvoir ezalaka korenie mpo eboma, ebebisa, elelisa. Ba pouvoir yango nzoka eyaka na kombo ya banzamba mabele, banzamba bakoko, banzambe ya mboka. Toyebi ndenge misusu bambanga etengamaki, misusu toyebi bazemi evimbi mabanga na kati, mosusu mabumu evimbi mopepe ya pamba. Bato mibale oyo, bana basi oyo, bango mpe bakangaka mama na biso. Voilà, toyebi mama mapasa yeyo, tala ndenge avandi mokolo yango. Voilà, ntango bana babikisi ye mokolo yango akomi mal à l'aise, avandi. Lisolo ebandi. Wori. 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 Wuri. Eh, mobali na ngai naza koya. Ah. Tala mwasi ya ndeko na mobali. Asi abandi lisusu. Sikoyo mawa yango ya nini yango nsila kaka te. Akasi. Siko zela nanu eh? Mbala moko elongi ya mawa boye likambo nini yango esilaka te eh? Tala Akasi, nalobela yo, eza yango malamu te osala ndeti ke non bato bazosala kaka mabe na mokili yango. Siko problème yango oyo wapi osilisaka kaka te ti lelo? Ah pardon, boti kotala elongi na nga ko eh? Elongi na nga esali bino nini eh? Bana nga bakei eh? Sikoyo ndenge bakei bongo ezobangisa ngai eh, Akasi. Sikoyo nani alobeli yo ke bake kokufa to bakozanga moyen balonga? Problème na yo eza ke oza na kondima ata moke te, ata kutu makambo ozomona na miso ozondimela yango te. Mpo na nini? Me nazomeka nandima, me nazokoka na nga te. Sikoyo bozoforce nga kondima yango ndenge nini? Ezopesa nga mawa ntango bana baza te, ata kutu bana mibali oyo mpe ajuju balobeli yo nyonso, oza kaka na badoute, ozondima kaka makambo yango te. Hey, tala nayebisa yo malamu eh? Na mokili oyo baloba eh? Susi oyo nyonso ozalaka nango na vie, tala okokufa na yango kaka. Soki mpe oza na susi te, suka nango okokufa mpe kaka. Bon, ntina nini ovandela na basusi boye? Ah, nayebi na nga makambo ozoloba wana, kasi sikoyo nga mpe nayebi na barezo nini nazoyoka mawa. E tolobeli yo, tala vie eza moko, eza na photocopie te. Eh, ayebi te ke bana bazobunda nde etumba mpo na mboka mobimba, eza kaka mpo na ye moko te. Ya boti bana, me bana fo badefendre cause ya bana mboka. Iga na Agari esika bazali sûrement baza ko s'affronter na milimo moko toyebi. Awa mwana mboka kwiti ya lotoko, kwiti ya zododo. Oh, mibale babimi. Ye patali. Amoni kaka bana basi yango bango yeyo. Bayebani bana basi oyo na mboka. Yango bino bana basi oyo tata mokolo boye vraiment. Aza kosuba na ye bino vraiment. Lozito eza te na bana mibali oyo. Bakoki kozala batata na bino. Yango naloba bozoyoka te, soni te eh? Boni boye bolumba mobali ya mokolo lokola ngai, bino bokotala nzoka bango mpe mission mosusu. Moto abongi te mpo na sacrifice na biso. Ah, ah. Maître na biso akobwaka sacrifice ya boye. Hey! Hey! Andimi ke oui, bazolobela ba sacrifice, basimbi banzungu ekobimisa milinga. Oyebi ke mbala moko kwiti esili abandi kopota mbangu. Ah, sali na tubu bayebi ke barataki sacrifice ya mama wana mpo ba remplacer sacrifice mosusu, mais wana mobange to sacrifice yango bololo. Yo oza wapi? Bima wako bobimi te, bozobanga. Mais sikoyo tozali awa te, boloba susu. Ah, bayaki koluka bango ntina ndako, baza koaffronte bango mbonzo na mbonzo. Ah, voilà balobi mayele mpo na kolonga monguna oyo. Papa ozokende boye mbangu, bazolanda na nini ko? Eh? Ndikam nini? Obidike. Tala, namoni bilima. Namoni bilima na miso. Bilima wapi? Fantôme ya ndenge nini? Tala, ndenge kaka nazali na nzela. Oyebi ke posa kosuba. Nalobi bon, kwiti nyonso ebimaka mbala moko. Natelema boye na ntango kaka nafongoli kaka kupe, nasala ete bopikiliki ezala libanda. Milimo mibale ya bana basi batelemi pembeni na ngai, talaka nga bu. Nalobi oyo nini? Hey! Mbala moko nazongi, nakangi kupe, nakei. Oyebi ntina ye na ntango tokutani awa, nazwa yango ndenge nini ke yo omeli au-delà ya mesure okokaka to ndenge nini? Nameli na nga te, kaka sept bouteille kaka lotoko ekoki nango kaka te ma, eh, moninga. Sikoyo oyebi nga namelaka susu te, nakisa kuti natiango na dose, ezalaki nango kuti mpe ya makasi te ndenge ezalaka liboso. Nazoyeba makambo nazoloba. Yo nde moto oza na likambo, naza na likambo te. Yo nde moto otala bien, oza na problème, yo nde oza na ngambo. Nazoyebi biso vérité, ozondima te. Sikoyo naloba nini? Kasi kende na nzela sûrement komona bango. Ozotiela nga tembe pamba. Olobi omoni nini? Ah, bon, obandi oloba sikoyo na bandela ti na bandi kokima. Yo ndimi ngai te. Soki baza wana, kende na nzela oyo, bakolanda yo. Ah, masola bilima ya bafantome, mokili etiela yango kondima mbangu. Bakomi kobangabanga mpo bayebi ke bazalaka mibale, babimelaka bango kaka boye. Ntango milinga oyo nyonso ekosila, mawa ekoya na mboka oyo ya moke te. Baproblème, batrouble ekolanda bango ntina suka, moto akobikisa bango te. Tokozala sûr ke tobomaboma bango nyonso. Oui, ah, eloko bayeli na mboka oyo, vengeance ya makila ya bamapasa moko babotamaka, basilisi likambo te, bakanda ezomata. Oyo balobi boye, nazobanga ekokisama mpo bainonsa kaka nde bazokufa. Bayebaka makambo oyo te, mingi bazalaka mpe te. Makambo yango ekweya bango, bayebi te. Iga na Agari. Mais papa Obidike, bozokima mbangu boye, likambo nini? Nazolanda yo. Nazokima bademo mibale wana oyo bayela bato liwa na mboka oyo, bayeka kodéranger biso pour rien. Banani kasi basi wana oyo baye kozwa kofanda na ndako ya Juju? Ebe sikoyo baza wapi? Ezalaki ye, ye nde moto abeteli nga lisolo, kamoni bango na nzela. Ah, sikoyo makambo nini olobi wana? Obien na bande na kaka kotambola o na mwa kwiti na nga kaka ya lobi, nazalaki na ngambo wana. Sikoyo ti na bandi kotambola, mposa kosuba na nzela, nalobi natelema. Oh, fongola kupe boye, nabimisa bopikiliki, bana basi mibale ya molimo babimi. Ntango kaka natuni: "Oh, bino soni te?" O mbala moko alingi azwa loboko na ngai. Nalobi: "Oh, eza ya solo te, baza milimo." Mbala moko nabanda kopota mbangu, natalaki su nsima te. Yango na ti lelo, ti sikoyo, nayebi te soki nakokende kopemela wapi. Yango na tika nayebisa bino information oyo. Bana basi oyo babetela biso basolo bafandi na ndako ya juju, baza bato oyo baza, baza balembe te. Ah. Sikoyo na ntango baza wapi? Ah, ozotuna ngai? Yo nde moto oyebi esika bazali, loba ti. Yo nde moto obeteli ngai lisolo. Eh, nazali kaka na nzela o. Ntango kaka nde oh, na bandi kaka koluka nzela kokimela, nayebi soki te esika wana. Moto azangi explication. Bon, iga tokende. Disparu. Bango mpe batala boye milimo mosusu liboso. Eh, makambo solo na bango nyonso milimo. Tobeti masolo na molimo. Ye wana lalika mbaki. Mokili yango ekomi kaka keba na lisolo. Akobeta lisolo molimo liboso. Bato nyonso bakomi kobanga banga. Moto ya confiance aza te. Obidike, nalobi na nga moke na, na moke nalobi yo okwei. Obidike, telema ko. Balobaki nga nakozala sacrifice te, balobi naza mobange. Tala balobaki milinga esila te. Mosusu aye. Ah bon? Bango babosani eloko na nzela. Tokozwa bango. Sikoyo yango balingi basilisela bato nyonso na mboka. Iga, boma yango. Disparu. Ah bon? Tango banzungu ebungi bango pe babungi. E bazoluka eloko. Bangu yango ekiti. Ah donc seke baza na bango pamba. Ba faux kisi, ba faux labo bakota, ba labo ya bana mike. Oh, na bango pe bakomi, bango pe batelengani, babungi, bakomi na confusion. Babeta nguya boye bandeko balali, balimwe. Eh, mais na comprendre te. Na bango balimwa, na bango balimwa. Nani azosala boye? Bino bolingi bolanda ba innocent na sima, bobangisa bango mpo na nini? Na minute oyo, lumière na ténèbres esanganaka te. Soit lumière ekolonga, soit ténèbres kima. Bino nalobi ya boyebi suka na bino te, bosala keba. Bino boyebi te oyo ekosukela bino soki bolongwa wa te. Nani alongwa? Bino nde bobima na mboka oyo, parce que boyebi bien ke biso toyebi toza na likambo na bino te. Na yango bino boza koatake bato basali bino eloko te. Toza na maître oyo atindi biso, oyo maître alobi yango tosalaka. Totosaka maître oyo aleki bino na nguya. Ah, arate tolotolo. Ah bon, bakimi hein? Voilà bitumba molimo eza kaka bitumba oyo ha. Voilà tomoni esika tata oyo nde avandisi masolo ya ba famille. Mais nga pe loko nazokamwa suka nango tozokima mboka. C'est comme si na makambo ezosalama awa nga na ovanda awa te. Eh mwasi na ngai. Na bande pe kokanisa bongo. Kasi nalobi soki tokimi biso nyonso na mboka mosusu, nani akotikala na nsima abatela ndako pe biso tobanda vie ya sika kuna ndenge nini? Ah mobali na ngai nazobanga o. Nazobanga na ngai yo. Tala, na butu nazolala kutu te. Parce que nalingaka te komona milimo wana ebimela ngai. Ah bon? Likolo ya bana mibale mama akasi. Siko bana mibale wana basali so nini? Bango moto batindi bango babebisa mboka. Nalobi ya natindi na ngai te ba question okende kotuna ngai ebele ebele boye. Naza na ba réponse ya kopesa yo te. Te tika nazobanga. Namoni tobimaka mboka oyo. Eh? Bambo ba, bandoki baleki ebele. Eh, sikoyo. Ah bon, namoni oza kutu prepare te po deplacer otika mboka oyo. Donc posa nozalaka na mboka oyo. Soki ozofanda wanga na ke na ngai yo. Adako. Yango ozoloba boye mpo nini? Ke ngai obidike nakima ndako na nga mpo na ba bato mibale kaka mibale. Ngai obidike moto oyo batosaka na respect nyonso na mboka oyo mpe na banda kokima. Yo kende na ba parents na yo eh. Vanda kuna nakoya kuna kotala yo. Osigere malamu. Après dire lobi na tongo tongo nake kuna ba parents na ngai. Tika nakebisa yo. Tala kokende te kuna oloba na bango ke biso ba problème eza ebele awa. Koloba yango te. Ah mobali na ngai sikoyo sikoyo naki elobela bango ndenge wana mpo anike toza na ba problème awa. Kasi bino basi bokanga makambo te. Nabi kaka keno e makambo ekwei na mboka yango na kimi esili te. Ça va, bongama kasi okende. Ngai navandi te me nakimi mboka, natiki ndako mbano. Bakomi koessuye babale seke baza na bango mpe leger, tobangelaka bango pamba. Nzoka bayebi mpe ke non, baza na bamwa bisika oyo mpenza bazwilaka bango na pete, bazwaka ba flèche, ba flèche etobola bango. Yango bana oyo balingi nini ko? Eh, nanu basukisi makambo oyo bien te. Nani oyo basali kaka boye mbala na mbala moko nzoto ebandi koswa. Oyebi ndenge eza wana? Naza su na makasi ta kolobaloba ebele ebele. Oyebi eh? Na mwa affrontement wana esali nga mpasi na nzoto. Ah, siko tosala nini ko? Toboma bango, eloko etikali nde yango wana. Ozotuna nga mpo wani? Bameka kaka. Ah, mais biso tomeki, tokoka te, tokoka kosala yango sur te. Soki tolandi bango ngambo oyo, bango bakimi ngambo oyo. Soki tokei na ngambo oyo, bango bakei na ngambo oyo. Sikoyo ngambo nini tokozwila bango? Tomeka lisusu e po soki makambo oyo esengeli te biso toperdre na kati ya komba oyo, ekozala likama. Soki biso mpe toganye komba oyo te, maître na biso akoboma biso. Po soki bana wana baza kaka en vie, biso toza na ngambo. Soki tobomi bango nde topemi. E tokomeka kaka, mission eza makasi. Ah, ebokasi atindi mibali te basala mission ngo, vraiment atindi biso basi. Koloba boye te. Eh, asimbi kingo, asimbi kingo sali nzoka nde makambo mosusu awuti oloba. Banzambe yango bayokaka te. Ozotiola Nzambe atinda yo, ozotiola maître atinda yo. Maître, oh maître e nzoka ye moko abuki mibeko, atioli Nzambe atinda ye. Mama, est ce que yo na papa vraiment boza baparent na biso? Eza biso nde bato tobota bino. Mama, lobela biso moko tobotamaka ni esalamaka. Hey, oyebi ntango bino bobotami, nyoka monene ayaki kobima. Nyoka ebondeni biso na nyoka egali combien? Mama, olobi nyoka ayaki na ndako. Siko ndeni kasi bopermetaki nyoka wana aya ntina ndako mpo na biso? Nalobelaki bino te makambo esalamaki boye ntango bino bobotamaki. Mapasa, mboka elingaka bongo te, eza abomination. Fallait bozala sacrifié bino mibale. Ah, toyoka kaka lisolo yango ndenge ezalaki bongo. Oyebi ntango namemi bino, nazalaki na posa na bima, natika bino libanda mpo bana mboka batombokaki. Ntango baye, mbala moko nyoka bimi e, mbala moko totala boye, bato nyonso bayaki mpo bazwa bino na sacrifice bapanzani. Na mbala moko totala boye, bana mboka siko bazongi, baye. Ntango baye kotala, o oh, banyoka bakomi misato ya minene, bakangi nzela. Mbala moko bana mboka bakoya so na ndako te, basuki na ntango moke. E banyoka ebandi kolanda bango, landa bango. Sikoyo biso tobika bongo. Ale, mbala moko tata na bino azwi bino, abombi bino ti ayaki kokima na zamba. Siko papa asalaki bongo mpo ani? Kasi o oh, na ndenge bato babandaki koya kozwa bino mpo na sacrifice, soki asalaki bongo te, balingi bazongela bino. Sikoyo eloni eyelaki biso na nsima? Ntango bango bamoni nioka, babangi, bazonga susu te. Mbala moko nie ale, mbala moko tomoni kaka banyoka yango bazongi na bango na zamba. Ngai natikalaki kaka wana, eloko elaki ngai te. Mama, soki toza na bapouvoir ya ndenge wana, mponi kasi bademo mibale oyo balingi kaka baboma biso? Eh? Biso tobikisi bato oyo bango babebisaki. Sikoyo bato nyonso na nzela tozotambola ono, bademo wana bayawa bazobebisa mboka. Me mama, likambo te, kobanga te. Biso tozokwesa bamama wana, basi wana, tokokwesa bango ti bakima, babunga. Tokosukisa bango. Mbala moko na moko atikali, moko akufi. Ba jete ba mission bozwaka pe ya malembe te. Aye komeka bikilakila. Eh, asekwi. Maître merci. Oh, grand maître merci. Sali. Nini eyeli yo boye ko? Hein? Nini yango eyeli yo ko Sali? Azoyeba te. Lobelanga nini eyeli yo? Ah, ndeti kaka namoni kaka monoko e, e, ezalaki maloba nabimisi na monoko na ngai nde efrape ngai namoni mbala moko moto moko eye kozikisa ngai olobi maître akebisi yo na makambo olobi wa bana mibali wana oh nayebi na ngai te o ebosika baza nayebi eh? toluka bango Sali, naza ya kolemba. Nalobi ya. Ndenge naza boye nakokoka sikoyo te pardon. Sali, zela zela. Omoni sikoyo. Olimbisa pardon, olimbisa. Olembi te kota na kati. Ah, bakende charger ba batterie. Batterie ekomi faible, low bat. Mama na biso alobi malamu naluka refuge na mboka ya baboti na ngai. Alobi bon, bino bato bobangaka te botikala. Biso molimo moko, bomoi moko. Pesa nga saki na ngai. Ah, oyebi makambo oyo eza facile te. Sikoyo oboyi vraiment kokende kotika nga na famille ya papa na nga. Eh? Tika na yoka ndenge olobi likambo te. Donc vie na nga eza so important te. Donc nga mpe vie na nga eza so important te mpo na yo. Bon, Ndenge nini sikoyo na bando lia kino guerre oyo ekosila? Sikoyo soki guerre yango esili bato balie te. Me sikoyo na ntango wana luka mpe refuge. Ngai ada sikoyo na makanisi na yo eloko olingi osala nde yango oyo. Ah mobali na ngai Omoni nde nalati deja, nabongisi sac na ngai, natie na mutu. Sikoyo ozo tuna kaka soki naza kaka prete nakende? Eh, nasilisi na ngai. À vrai dire, naza deja kuna. Tala, kende kotika ngai. Bon, kende no malamu, kende malamu, kende pesa baboti no mbote. Bon, mobali na ngai vraiment kotika ngai te na arrete. Nake kotika kuna na nzela. Ah bon, nakolongwa kuna lopango te, nakobima te. Kende. Ça va tika malamu. Hey! Ba oyo balingi babatela molimo bango wana bakei. Voilà tomoni ba chasseurs ya ba lion ajuju na akasa banzambe ya bakoko na biso bakobunda bitumba mpo na biso. Mama. Bon. Ndenge toyebi ajuju batela mama. Moto asala mobulu te na nsima. Likama ekoya te. Tokoya nsima ajuju zala na ye. Hein? Mama na biso na maboko na yo ajuju. Voilà balobi mbala oyo aller sans retour. Vaincre ou mourir. Voilà eza combat sans merci. Basali boye kaka te pona kobatela mama na bango. Mais mama kaka te mais mboka mobimba. Eyaka. Hein? Ndenge bake boye tika bayebi nini bakosala. Mama kolela soki bana bakei. Oh. Eh, esili te. Balobi la guerre sera longue et populaire. Eh ngai ye oyo ake wapi ko azolekisa nso ntango ebele boye. Eh baye kobima. Loba lisusu. Nini kaka? Sikoyo kanga monoko na yo. Olingi obunda bitumba oyo? Olingi omona sikoyo ndenge bitumba ekosila? Nalobi sikoyo totino na maître na yo okende opesa sango oyo. Ah. Yeba sikoyo, bwaka sikoyo motonga otie na motu na yo. Nakomeka te jamais. Malamu kutu tobebana, boboma ngai. Bolongwa mpo natanga 3 2 3. Balobi bimisa motonga bomba na moto na yo. Bwaka yango sikoyo, bimisa yango. Te, naza nango te. Ebongo eza wapi? Eza na motu na nga te. E, ebongo eza na motu ya nani? Sali ateki moninga na ye tubu. Alobi nga te moto naza na motonga na motu na ngai. Aye. Sali. Sali. Nzoka bazalaka na banguya ya kopal, ya ba carton, ya ba sachet. Ba vrai nguya eleki pe ebomi. Moko atikali. Ah, seke ha. Awa lion azoki boye, kande mati. Mama na biso azokima mboka, akimi epaka na nzela likama. Hey, olingi nini? Ozotuna nga eloko nalingi? Naboma yo nde yango nalingi. Ah, eh, me nasali yo mabe te, nayebi yo te. Ah bon? Bato na yo babomeli nga moninga, nakoboma bino nyonso sikoyo lelo. Tala, nasala mabe na moto te, pardon, na jure na Nzambe. Nasala nano mabe te. Nano osala mabe te likola bato, eh? Nakoboma yo sikoyo. Ah, innocent mowei. Ba innocent nde kaka moto bakwelaka makambo oyo. Mama bato azokima mboka. Sima bango mpe babimi. Iga na Agari. Bango baye kosekwisa oyo babomi. Hey, hey, atelemi. Oh. Eh, komona nani? Adaku. Ngai mwasi ya papa Obudike. Ah. Nazalaka nde na nzela nazobima mboka nakende na baboti na ngai. Disparu. Tozonga na ndako. Oyebi kala te makambo esila nanu nazonga mboka na ngai natumba mbala na ndenge kimboka. Tala tika masolo wana lelo bitumba eza nanu. Tala bitumba kala te ezosila. Ah juju. Bana mibali oyo baza ba héros bazolonga. Eh, eye ti na ndako. Oyo nini? Oyo nini? Ozobanga nani? Olingi nini? Nalingi naboma bino nyonso awa. Yo boma. Tala toza na protection. Nalobi moto nyonso akokufa. Ezala yo to ye to ye. Nguya ba moto ebima sans effet. Zelo sans effet. Ah, siko tina nini mupepe. Protection na bino eza buzoba. Nakei na kozonga ekozala liwa ya moto nyonso. Tala ekozala nde trop tard. Wana na film na realite te. Papa koti ye azalaki libanda ya protection. Libanda ya protection papa na biso akwei, ye azwi moto. Mobali na ngai, mobali na ngai akwei na mabele. Papa e papa lamuka. Ah. Voilà bato bato bazalaki na protection, bazalaki ndambu, mosusu azalaki libanda. Iga na Agari baye. Zela zela nanu, longwa nanu. Nini etikali? Pouvoir, mpo ba pouvoir yango yango babotama na yango. Baza na pouvoir ya kobongisa, ya kotelemisa, ya kolamusa eloko bango kuna babomi mpe babebisi. Donc bango baza na pouvoir ya resurrection, esika kuna baza na pouvoir ya liwa. E bango bazo combattre esprit de mort. Balobi esprit de mort tolongolaka yango. Kolela ebaluki ekomi koseka. Pesa mayamela. Bango, bango bakondi koseka. Kosepela. Ah, donc bato bafaleka bazala ko. Mpo bagangi ya filme bayaka na ntango mpenza esengeli. Ba chasseur ya ba lion. Voilà bamemi loyembo ya sika, loyembo ya esengo. Ele, loyembo ya elonga. Mais mama na biso a changer nzela to ndenge nini? Awuti kokufa mpe kosekwa na bisaka na ye. Oh, alobaki ake na baboti ya batata na ye. Tolanda. Mboka baboti yango kaka eh, pa ya mobali azalaki azongi na ye. Demi tour. Eh, adaku. Oyo elingi oloba nini? Mobali na ngai, pardon, nazokamwa ndenge kaka yo mpo ozokamwa. Nayebi na ngai te ndenge nini nazongi awa. Ozotuna ngai sikoyo na répondre na question wana. Ngai nde nakotuna yo. Okomi deja kuna omoni ba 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 demon na nzela to ndenge nini? Sikoyo, est-ce que nakufi to naza na bomoi? Ozotuna nga? Nazoyeba na ngai te soki naza ya kokufa o ya bomoi. Mais oza na bomoi. Tala, nazokamwa. Mobali na ngai, fallait nazala fantôme ndenge nakomi awa. Eh, yo pe fantôme? Mobali azwi zelo. Atali alobi yango te. Nameki, oza normal. Tala makambo yango kokamwa. Eza kokamwa. C'est parce que ntango nazalaki na nzela nazoki epai ya tata na nga, namoni tubu mwana mwasi wana abomi ngai nakufi. Yango yango ba histoire nini ozobeta wana? Ndenge nini babomi yo nsima otelemi awa ozobetela ngai lisolo? Eh, na comprendre te. Zala nasilisa kasi. Zala nasilisa. Bon, nafongoli miso na nga mpe namoni bana ya Akasi batelemi liboso na ngai bango mibale. Mbala moko ti nalamuki esika nalalaki, batuni ngai na répondre bango. Ah, yango sikoyo makambo okendelaki kutu osali te nini yango sikoyo? Tala, lobela ngai ke ochange avis na nzela, ose decide oyo ozonga olie oboya makambo mobali no alobi yango nozongi. Tika kobeta masolo ezanga moto na mokila. Soki na kati place ezali zongisa basaki na yo. Bolingo nde moto ezongisi yo te mama, ocomprendre eh? Hey, papa na biso keba masolo wana nyonso eza ya solo, toza ba témoin. Bato baza na pouvoir ya kosekwisa. Tubu yo le grand maître oyebi silence oyo okoti nango elingi koloba ete oza su na ntango moke. Bato oyo nazotelemela liboso na bango baza makasi ti babomeli nga moninga. Oza na choix te, salela oyo otikali nango kati na yo nde okolonga. Nakokufa te, nakozwa victoire mpe nakolonga. Contact na maître na ye. Motonga oyo yango nde motu esimbi banguya ekotaka na motu. Transmutation. Tozela mbala oyo mbala bazolia mbala nalobi mbala wana eza kitoko ya bosepeli yango ebongo ozotuna bakestion ndenge wana vraiment ntango moto azolia na elengi boye elongi ya kofongwama okotuna ye kutu te bile eleki nde elengi. Eh. Voilà bafandi lelo balia na kimia. Ça va, lelo mpenza nalala napema na ndako yango. Eh, moko amoni kaka solo moko ya mystique. Ah, ah. Siko nini ozoloba susu wana? Mama, longola bilei oyo tiango na ndako na kati ya ndako mpo na nini? Moni monguna aza pembeni yango bino bomonaka banguna siko ti wapi ko ah bato bazolia mbala moko banguna. Mama nalobi baza pembeni yeyo tubu alobaki akozonga bino bokokufa. Nani alobi boye? Vautour na biso le maître alobi bokokufa yo nde mutu ozoboma bato oza mabe tokokufa eh? Nabia yo ozokende na guerre ozodeklare victoire okokufa lokola moninga na yo moto epela. Oyo bandeko ekomi komba ya suka mpo awuti kozwa nguya na maître na ye. Beta bamoto. Ah, bamoto yango mpe sans effet. Voilà bake na monde parallèle. Okanisi ke biso tokokimaka yo na banguya no ya bana mike, banguya ya, pa, ya carton mpe ya papier. E, aningisi bango, akweyisi balali, balali mpe ko e, bodutaka. Eh, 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 eh. Eh, eh, eh. Oyebi ke mbala oyo ah oyo eza frappe tozwi ya eh, eh. Bango na bango babungi monguna mbala oyo monguna azwili bango tekiniki akwesi bango na se. Et voilà. Ba calcul ebebi. Monguna abungi nzela. Eh. Akomokima bitumba. Azongi. Bango pe baye. Nzoka motonga ya pouvoir yango wana tomoni. Tango abimisi abwaki na se. Alingi asala su nini? Abakisa nguya? Voilà ba demonstration ya ba pouvoir ya suka. Prise ya suka oyo esengeli ekweyisa mpenza monguna. Adversaire aza wapi? Yeyo. Bino bosasu nini awa? Eh, bosa nini awa? Yo nde suki. Oza su na pouvoir to tiki yango na ndako. Tozwi yo. Bayebisaki biso. Mbala oyo ntango na ye suki. Lelo kokufa. Hey! Mosusu bazwili ye mayele. Motonga etikali na kati. Motonga ya ba pouvoir eza lisusu te. E, e, moto balukaka yeyo azwami te titi na suka. Okanisaki yo kokufa te, sikoyo osuki wapi? Monoko ebele pamba, disparu. Atiki kaka milinga. Eh. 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 Bokeba mpo bakosaka ndenge wana baozwa bino na pete keba. Ah, mbalo akufi. Omoni yango? Ah? Eh. Bino mpe bozela mpo bazalaka bongo mona babatami nanu. Oh, toloba koboni. Balongi? Bakei? Oh, balongi ko? Voilà eloko ezangaka po bana mboka bamona kimia. Ela fali baboma ba demon mibale Sali na Tubu bayaki po bana mboka balela. Histoire oyo voilà tomoni ndenge bana mboka baye kosangana. Bandimi ya solo ke ba heros baza mibale. Soki bango te nde basakani na biso na bana basi oyo nde tozolela ba, ba ebembe na biso awa nde tozokundaka ba innocent. Voilà honneur na bango mibale bazotambola na mama na bango bandimi banguya oyo ezalaki kati na bango bandimi mosala basali me bino nyonso botelemi ya likambo nini eh, awa likambo nini sûrement ozokamwa ndenge omoni bato awa omoni Oyo ba jeunes ya mboka oyo namemi awa po toyamba bino na mama na bino. Eeh. Kasi misusu baza wapi? Bon, oyo eza nde bato nga na poni po ba ndima koya koyamba bino awa. Pe mpo na ko honorer bino mibale, bobikisi biso na maboko ya ba demona ya basi. Oyebi? Boya. Kobanda lelo, bino mibale bokoyebana na ba titre ya ba igwe. Bokomi ba nkumu. Bino nde bato esengeli vraiment tolatisa couronne. Bino mpenza esengeli bofanda na kiti ya bokonzi. Ah, voilà histoire oyo ekobetamaka de génération en génération. Baye bazalaka te bakoyokaka yango. Mboka mobimba babikaka sima ya deux chasseurs ya ba lions. Et voilà l'histoire. Epai wapi tolandi film na biso, Glyph alobi merci mingi. Ba numero mosusu yango eza kolanda. Merci, à la prochaine.